Bonsoir mesdames et messieurs, shalom, shalom à tout le monde, shalom à tous ceux qui suivent notre chaîne, la chaîne de Maman Agnès à Shida Mababa. Aujourd'hui, nous sommes à la deuxième partie de la trahison dans la famille et du producteur d'ailleurs. Et nous allons aborder un sujet très important. Mes frères et sœurs, les chers compatriotes, soyez attentifs, ouvrez grand vos oreilles, soyez attentifs à tout mes frères et sœurs, car je vais donner le micro à Maman Agnès. Bonjour Maman Agnès. Oui, bonjour Merveille Bantimba. Comment tu vas? Oui, nazali bien angolio Nzambe, peuple de Dieu, na pesi bino bambote shalom shalom. Monde entier, ba maman, ba papa, baleki, belinge, na pesi bino bambote. Nzamba bate la biso, vraiment na maluba tokoloba wa, nzamba zwa lokumu na ye. Amen. Maman Agnès, est-ce qu'aujourd'hui là, ce soir, est-ce que tu es chaud pour aborder un autre sujet? Oui, je suis toujours chaud à parler, ouais. Na koloba, oui. Monde entier bakoyoka ngai, vraiment shalom shalom bakoyoka nga na ona oloba. Ezo uta na malobo nde Nzambe alakisa nga na basini. Oya bata misala mabe basala ba bato. D'accord, bon. Mes frères et sœurs, soyez attentifs, ouvrez grand vos oreilles. Je veux passer le micro à Maman Agnès. Merci. Shalom shalom ba mama, ba tata, belenge. Na pesi bino bambote nzamba zwa lokumu na ye na maloba na oloba vraiment eza maloba te ya kobamba eza maloba vraiment ba inisata na balingo sa na nzota bata nzambe donc ba inisata no basala na nzota bana nzambe donc comme nzamba sala biso basine oyo ozomona ke soki muta osala eloko vraiment ozomona ke vraiment eloko eza bien te ata même ye amvoute mais tango ozaka ya nzambe ba mama nazopesa bino bambote parce que mokolo wana nazali na kanda mingi. Ezali premier chapitre, donc c'est le deuxième. Pour y commencer à 10. Ba voiture mususu mama eza ba voiture boko takate. Voiture mususu omona okoti boyo omona ke voiture mais eza na nyoka eza wana. Voiture okota na voiture omona ba voiture ba nyoka na kati ya voiture ya producteur na ngai. Donc ndenge aza wana okanisa boza na voiture bozo rouler omona neti azokotisa ba vitesse mais non. Ye na boîte vitesse azobwaka azoloka. Azo loka vraiment donc ça la voiture on a que bozo so na kata voiture bo kende mais non il y a zo loka pena ta zo côté ba vitesse a côté ba vitesse ya kindo ke ba vena nyoka tango sana ye wona omona okanisi omona nzoto ezo sa nitiko vimba e o kanisa niti nzoto ezo sa suki ndenge nini mais nyonso na ka nyoka ne ya ba vena ada mistara mabe makasi me ba famille na yeso ba ndeko ne ba benga soki ba kimae ba ndeko ba bengisa ba kimae. Donc yesiko bitine ezaki nini asala makama nzambe et puis pona kufa po ye alba nanga ke na kufa neti mari mesam ndinga kufa ki wana ye priorité azobelanga bongo ke soko sala attention te kufa neti mari mesam mari mesam akufi aza kufi mari mesam ngana za nyesi mababa yo za priorité olobelanga na kufa bongo donc yo kindoki no bina solo bela ndingo lobika olianga ngolianga ngana ndeko na yo et puis siko kindoki ngo bendenge ezalaka te ke mutu boyanzela liyo ka boy non famille tant ba fongoli porte ya moni pe ke porte eza ya kofungama ya koti po ayiba na ye donc oyiba linga yiba na yiba nani ayiba nyes donc nzambe aza ya bolingo tokumisa ye vraiment nzambe aza malamu nzambe alakisa ngai aza nzambe akufa te nzambe alakisa ngai makambe bele nzambe alakisa ngai ke mutu wana aza malamu te mutu wana aza mabe mutu wana aza boye et puis vraiment bandeko nanga basi bo fungola miso soko moni ke boyi mobali wana soko boyi mobali omoni ke bandika mobali ba ninga mobali siko ye mobali boboye ni akeyite mais siko ba ninga na ye boza toujours kala associé bozo solola kasi ba venant na ba semence nyonsa mabe batika pe na ba ninga batika pe na bandeko ye mobali akemi atika ba semence na entourage ozalaki donc tanga za so boye mutu wana boye pe entourage wana po makamnise simba yo mais siko mutu akei boboye na mutu wana otika na semence wana ya ba ninga entourage toujours na malheur so bolingi ke bozala bien na vie so boye mutu wana boya nyonso pe na entourage wana nzambe akosunga yo ba mama bofungula miso na matoyi mukile to vivre to lingani te ato sali nyonso na mutu wana taza na bitine po alia yo ngai nazwi mutu parce que pona nini po to kumisa nzambe po ndenge nzambe sali na kati na ndenge na belaki na lobike vraiment mais mazinga comme ya ye po atobulanga batonga ndenge docteur apesa ki ngai atobulanga batonga ekomi ke to sala banze nzambe ekomi ke to bima mwasi copine na mwasi na mobile. Mais ngai vraiment nga nazali lisusu na tango bala lisusu nzambe ndenga alakisa nga boye
comme bango bamoni étoile anga ndenge ezali déjà bamoni yango bango baza batamisi mine bamoni ke mwana oyo azali étoile donc ba tout fe ngai pona tika makama nzambe nga na ko tika makama nzambe te nzambe asala mine na kati na ngai na ko tika nzambe te na ko kumisa tina suka et puis bato na tabazo ya pe nzambe ba na ka bango pona mona kati na bango ndenge ezali ndenge nzambe alexa ngai et puis mutu amona ke ona linga nyesi te alobaka minga sala boy mutu wana suka bi bongo saka zana misala mabe parce que ngai na oyebi vina ngate olinga ngate na likamunini ngana zo bande oya politique na ngana zo ki sali na sala ki nyonso même masanga ba 20 tika likuna même na Folville ma babiloko tout sala ki donc il faut batba ya menzamba gangeli ngala bilanga ko sala fête wana te pour fête wana so sala yom do kufu be batanga ngo yako memanga na l'état français awa yango esali ki na tika na ngai yango esali pe ki na bosa na pe nyonso na ndenga bebisa ki ndako na ngai mama yo moni congélateur côté par rapport esala e baluka wana bachanga ya chouchou ya rouge bakanga na suki batie eloka pe mai gonflaka na evier à toilette kuna atianga babiloko batonga begui neti ba antenne amona ki ndako na ngai neti amona ki amona ti temple mais nzambe ndako na ngai eza ya kombo na ngai oye ko traiter ngai o soigner ngai na ndenge na belaki oye pe na ndenge ke formato kumisa nzambe mais oye ndepozo nga usala nga mabe obebisi na famille na ngai ko bimana bandeko na ngai ko bimana ba ya na ngai hein en tant que vous savez, mon monde, ce que le bilan de on a ça liboma basse classe. Moi, sinon ce que basse classe. Comme il y a autant de nandega kindoki, mais la famille n'a pas été. Nandega autant de kindoki, la famille n'a pas été, mais c'est mazinga. Parce qu'il y a un la moitié na 10e épisode. Parce qu'il y a un montage sur un nzambe en gaïté à bomoy. Ngana zo kumisa nzambe na ngai na malamu asali ngai ndema ko kutila ngai bana nga bakomaki ba makile na zolo. Mais si on a nyonso wana tanto bengani yo bana nga bakomi bien na nyonso mama bosala attention so kozana bana na yo boboye na mobali kokotsa mobali nyonso na kati ya ndako te kokotsa mutu nyonso na mokili na kati ya ndako te ozokotsa mutu me yaza na biti ne po ya kozobeto la bana na yo nzamba pesa ikima vraiment na nyonso na yebisi na oyo ndenge akotaki na famille na ngai na ndenge pe ezalaki so okotika na voiture na yo wana mama omona mokonzi babeti onzete omona nguma ne wana bavena mokonzi babeti onzete na se akicha passager na cercueil na se akicha passager ba poubelle ndenge on est à soleil même une semaine à boire à na poubelle te pondo galinga place à salité hein donc yo mona kinga ntaba yo be meme yo benga na koloba te na koboma yo nani yo nzambe ngana kobanga nde nzambe ba pesa nga pema to sala contrat moko na yo te yo bala basi na yo za na basi yo za na mwasi soki mado soki nani wa vima makolo yo business to sala ki associé to za société yo sana misala na yo mabe soki ozande kandinga moto bakindoki na bina baza ye mukolo moto ke na restaurant kuna amoni baninga ne bandoki bazo timide e kumolo banyese na kolia wate carte ezo legate ngabi carte legate ndeni kuna carte ke lega parce que kuna kimi baninga ne bandoki parce que ba tout fait babi yo wana meme na biso to lia déjà depuis kala yo ndeni yozo ke ngola ozala surtout na ye toke kuna na yama benzi akimi yama benzi mbang mutu ye wana mbanga nini ozoki parce que bandeko ne bandoki bamoni ke vraiment ozana misala donc na yebisi mazinga na ndengo bebisi famille na ngai na ndengo zo benga leki na ngai Chantal na ndengo bimanga na yana nga Marie Kambamba vraiment ngape na olakisa ke nzambe aza bolingo nzambe basaka na yete comme oyaki na ndenge neti puku polia biso olia surtout neti ngai oyo na koba neti livraison na bina bandoki soki nini nzambe asala motu na nzoto na ngai vraiment nzambe apesa okimia mais aussi la te o salaki na nzoto ya bandeko na ngai pe na olakisa vraiment ke na zali ya nzambe nzamba la kisanga nyonso okomona akona ofuta ba hotel il faut na kokende na ndako na ngai te comme ngai ndenge na zoka train na ligne 14 on a bien okutu nini na bosa na nga kutu ndenge ligne 14 ya zoka train na ligne 14 donc si comme maintenant na nyonso wana oyaki po sala nga mabe po ke no sala nga mabe partout mais nzambe na nga jijo mazinga ngana kotika te na yebiso ke vraiment kindoki na yo sala na famille mena ngate ngana za ya nzambe mazinga nande mo kono o imanye sikasi to ke na police po yebi kindoki na police na France yo kanisi kindoki na France ba votango eza biso na nzambe na ngande biso na yo face à face nzambe na ngande biso na nzambe na ngana yo nzambe na biso ko nzambe na ngako juger yo il faut arrêter mazinga na kindoki wana zo sala na basi na France otombolaka bajipe basi nyonso po na ki parte osala kindoki donc basi nyonso na bafamille ya basi ya ngani na bafamille ya bacopine bacopine nyonso fo bebisaka mpona bamvelope na bamambongo pesa bamvelope ya bapoto oke na okanga wana mais si mazinga il faut arrêter ngai nasakanaka te
nasekanaka te nzambe atinanga mpona aloba vérité donc soko